Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV. Mama Mwiloye toye epai ya papa tobandi programme na biso tosengi libondeli epai ya mama pèlerin. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, tokoloba lisusu nini biso bana na yo, biso ba mama na yo? Touti na mobu ya 2024 na pasi, na mikakatano, na bitumba, liwa, maladi. Mawa na yo okangi miso na yo okotisi biso na mobu ya sika ya 2025. Papa tokoloba lisusu nini? Biso bana na yo toye epa na bino mpo ete to souhaiter bino meilleur vœux, topesa bino lokumu losako na maye nyonso bosaleli biso ete mobu ya sika oyo ezala ya kimia, ya mapamboli, ya esengo, ya boyokani, ya makasi na misala, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Amen. Ba mama oye! Ba mama oye! Ye soutien de l'église. Mama Mwiloye! Mama Mwiloye! Mama Mwiloye! Soutien de l'église femme internationale. Bozobeta maboko bien te, ezoyokana te. Nayebi te soki papa avandi azoyoka. Papa Fuma Mbanza oye! Papa Fuma Mbanza oye! Papa Fuma Mbanza oye! Papa Fumwa Mbanza, Songi ya Nzila, Fumwa Misiku, betaka maboko. Tokomi na tango oyo tomataka nzete, oyo tokokumisaka, oyo abatelaka biso. Ba maladi nyonso tu toza nango, tosenga. Papa Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Simon Kimbangu Kiangani Mwanda velela wazola walembi zola kaka e kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka kusimba kusimba te kumeka kumeka te ya likele ya likele na kombo ya tata mwana mpe elimo santu Papa biso ba maman na yo ya mokili mobimba eza te kaka bato oyo bavandi na Nkamba te, tosangani biso nionso Europe, Angola, rdc, Brazzaville, Etats-Unis, biso nionso tu bana na yo tozali awa Toye kotombelo mobu molamu. Ba mama oye! Kasi papa 2024 eleki ya pasi kolela na koswa mino. Ba maladi ya ndenge na ndenge. Surtout oyo eloko ezosala biso pasi papa oyo bazobenga simbikia ntsonso oyo esaka donc mokongo kutu ozo kotambola te. Ba mama oyo bawuti ba section ba mboka papa boye bakomi na pasi maladi na ba nzoto salisa biso sunga biso soki makolo eza kobela moyen totambola tokoma awa eza te soki nzoto eza pasi papa moyen tosala eza te makolo nde moto etambolaka maboko nde esalaka munoko nde mosala na yo kaka kolia na koloba na koyemba Mutu pasi tango toza kobela nionso tout wana papa eza bien te surtout sucre tension eye makasi papa ti na bana mike na ba mikolo donc ezo kipe susu te ekomi ondire maladi moko boye ya kobwakela tosengi lisusu papa na ba jeune oyo babali mabota eza te ba tata pe oyo baza kobala musala eza te Kobota pe eza te donc pasi na pasi. Ba mama pe oyo babali mabota eza te, kimia pe na ba ndako eza te, misala eza te papa pesa biso misala, fongolela biso. Tala ba mama ebele batondi awa nayebi te eh, soki bango nionso baza malamu toko donc ya mukie kaka papa oyo baza bien baza na nzoto kolongono oyo nionso batikali oyo nionso batikali papa maladi na maladi salisa biso sunga biso biso ndenge toza boye na kati ya bureau biso nionso maladi na maladi Mutu moko aza malamu kuna aza te. Lelo kutu nga nayaki pa na bino nzoto ezalaki bien te mais tango botindiki nga tango nakeyi natosi naye papa ça va. Tika te boko kumisama na bino. Papa ba mama oyo bazo kowuta ba mboka ba section na ba mboka oyo ya musika musika bazali awa. Souci na biso ezali ke topesa bino maboko. Tolona po kolona yango nde oyambelaka bapaya. Lelo soki balonaki te mbele pondu na kwanga na manioko mbele ekomi te na fufu oyo. Mais tellement bazo kosala papa pesa bango makasi kosala musala na yo. Na tango ya kala ba mama bazalaki kolona biloko jamais biloko ekowuta Nkamba kaka na ba mboka na bango ndenge bazali bayokani baye pe bilanga ya mama Mwilu basali musala pe bazongi mais oyo ya lelo papa ekomi pasi na yango to papa tosengi epa na yo fongolela biso fongolela ba mama na yo fongolela pe ba tata na yo po tokozwa misala tokoka kosala po topesa pe ba mama maboko ba mama pe fongolela bango ba oyo basalaka na ba compagnie pesa bango misala. Baoyo basilisi ba classe, pesa bango misala. Salisa biso, sunga biso. Surtout bato naza kosengela mingi, baoyo tovandi na kati ya Nkamba. Tozala na bolingo, soki papa asengi biso, en tout cas ba mama na nga faut bobeta tolo. Topesa papa maboko. Soki toza kovanda kaka eza pasi. Ndenge tozali boye, toye epai ya papa, Nzambe na biso. Tosenga oyo ekoki, tokozwa. Oyo akozwa te, seke aza na makambo na ye. Ba mama oye! Papa, tosengi nzembo epai ya mama moyembisa nzembo. Papa, biso nyonso tu tozali awa, ba mama no nyonso tu bazali awa na bana, na bilenge, na ba jeune fille, na ba tata. Biso nyonso tu moto ya malamu aza te. Soki olandi kaka masenge makambo ya mabe mabe etondi biso papa, tika toko olimbisa biso na nyonso tu oyo biso tosalaka. Tokomi na 2025, tosengi mapamboli na libota na libota. Tosengi kimia na kati na ba famille na biso. Monguna satana ye abundisaka kaka. Mais papa tosengi olongola yo puse musika po biso bana no to oko kosepelisa biso. Tosengi na ba mama oyo baza kosala misala no baza kolanda yo pesa bango makasi, pesa bango bososoli po bako kosala musala no ekende liboso. Limbisa mabunga na biso po tomikoki te. Oyo akobengama o nga naza nga naza te biso nionso tout toza bato ya masumu. Papa tika toko limbisa biso na oyo eleki na 2024 na 2025 tokoka kozongela susu te. Papa limbisa biso limbisa biso yokela biso ata na nzembo oyo toyembi. Nionso tout oyo tozalaki na ngo papa yo moko oyoki yango na nzembo oyoki yango pe ndenge tosengi oyoki pe libondeli ya maman na biso papa tosuki wana okoka kopesa biso oyo ekoki papa. Ba mama oye! Ba mama oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, kumeka, yankele, o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Yambo topesi merci na ndenge boye kotikela biso bonne fete, koloba ete mwa eloko ya kolia mpo ete tokoka kosunga bapaya oyo tozo kokota butu moi na kati na mboka Yelusalemi. Boyeli biso ba pondu, ba madesu, ba kwanga, ba fufu na biloko nionso bomemili biso ba sukali tofiaukidi eh? Eh? Na soso ya kotumba esi botumbi yango bie ya mobesu oh. Oyo nga nazomona ya mobesu wana. Oyo wana botumbi yango mpo ekweyaki na moto bien. Merci tomoni yango. Tufia okidie. Tokoloba kaka mokuse pamba te kuna pe honneur ezozela biso. Oyo ezali ya kokamwa te pamba te na 1959 oyo bazalaka na mama Mwilu balakisa nani mosapi na 1959 oyo bazalaka na mama Mwilu mama moko kaka mama Nzimbu ah felicitations Tobetela ye maboko. Tomoni kaka moko mais lelo tozali ebele pamba te ba mama na biso oyo bazalaka na mama Mwilu biso tango tobotami balakisi biso ndenge nini tobanda kozala na mama Mwilu yango lelo totondani boye. Eza boye te eh? Tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani soki azoloba te ye alingaka nde ba mama pamba te na ndenge na 1959 oyo batikilaka epai ya tata Mfumu Alongo papa Diangienda Kuntima biso nde ba mama yango pe lokola ye ayingeli na ebonga wana Ye pe alobi ete alingaka ni ba mama po na kokola ya papa Simon Kimbangu Kiangani lokola bapesaki ye kombo ya papa Simon Kimbangu oyo tala ba koko ndenge tozalaka soki bapesi Mua koko na ye kombo na ye akolengela koko wana eza boye te? Alors kobotama ya papa Simon Kimbangu Kiangani, mama Muilu amonaki ete kobotama papa Simon Kimbangu Kiangani aye kolongola ye pisoli na miso na ndenge nini ke bapesi kombo ya mobali na ye Soki bapesi koko kombo oyo koko na ye wana oyo ya mokolo bapesi ye kombo mwana moke kombo oyo ya mokolo lokola mama Mwilu akobenga papa Simon Kimbangu Kiangani nani? Cause ah, bino boyebi na bino te. Oyebi na bino te. Obenga ye Makoza, Makoza. Azobenga ye Simoni Makoza. Yango mpe papa Simon Kimbangu Kiangani banda ntango wana alingi na ye bamama. Mabe eza te, beta maboko. Na yango, ezali esengo mingi ndenge Tata Molimo Mosantu azotiela biso motema. Nzela mosusu tobatela bilembo na biso. Banzembo ezoyembama mingi koloba ete na ntina na mpasi bana mingi bazali kobunga. Eza boye? Kasi pe tango tozo kobunga epai ya Satan, Satan pe azoloba nga na nga naza na problème te. Nganga tango oke epai ya nganga, ye akoboya te, ye aza na posa mbongo na ye. Ata omoni ke oza na elembo ya papa Simon, mingi kutu ba nganga mosusu bakimaka na bango. Oh, yo oza na elembo na nga kosalisa yo. Kasi biso tokangami kaka, tokangami kaka, salisa kaka. Nzoka nde elembo na yo yango wana nde ezo kobunga. Yango Tata Simon Kimbangu ye Nzambe na biso abosani ata mutu moko te. Na mpasi nyonso toza kolela, ye azali koyoka biso. Kasi biso tobatela kaka elembo na biso. Toyokani hein? Tozongela misala, tozongela misala. Biso ba mama tozalaka na makasi. Na tango eyokani ete bilanga eza payi boye, ata na makolo okomona biso tango tozalaki wana tozokende kosala na Kingombe kuna na mboka mama Mwilu. Tokolongwa 5 heures, 8 heures si tokomi kuna. 10 heures tokoti musala, 16 heures tokangi musala tole, ba 17 heures tolongwe, 19 heures tokomi na Nkamba. Chorale Yelusalemi oyo ba mama ya tango wana bayebi très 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 bien yango. Tozongela misala na biso ya bilanga oyo toza na Nkamba. Toyokani hein? Soki tozongeli misala na biso ya bilanga na tango tozo kokende bilanga tango nionso, ba rhumatisme nionso ezo sala biso pasi, Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani akolongola yango kaka. Toyokani hein? Eh, tosala molende. Mabala tokozwa, mabota pe tokozwa. Na misala na biso pe tokobonga. Toyokani eh? Tozala kaka makasi makasi na mabondeli. Tozala kaka makasi na mabondeli. Nzambe akoki kotika biso te. Beto mumagata tuvutukila mpatu za dibundu. Kadi tuka ntama beto bamama beto tukalanga ngolo mu mpatu za dibundu. Betu zeyi beto tutukidi mumagata tutelameti. Beto tutukidi mumagata. Ah. Baoki konjo baze ike ngingala ta bakuko baoki. Eh? Baoki ngala ta bakuko selangi. Omoni yo yo nde moto oyebi kikongo te ozokosela bango makambo. Ozokosela bango makambo. Tufyao kili tukulu mwini. Tuvutuka na bonso butasadidingi eh? Kadi muna magata mphatu za dibundu katukondo soko. Mumbelambela nkamba nsakisi ya manisa. Kansi futi muna magata Tufweti kuna fidi bantu nsuke nsuke ba ma Suzana ba Korali Yelusaleme kuna Kilunda o ku Nzundu Mphanga makatamo makonso nsake dibundu kele dikondo ako kabuna kwe dina tuvutukila nsinsa una katule dikolesa mpata dibundu ko mamingi matakuza izi. Muna mpatwa dibundu muna makuna babukidi muna makuna babukidi mimvuka kya mama mwilu kya kezi kya kondolongo fikutako mukati kwa Yerusalemu ntangwile bamama lufuma bakwatwalisa mbeluze insamu kanti bubu tweka kaka nthangu za wonsono vo muna mphasi ye mphasi kadi katuta saladi yakako muna nthangu yina nthama betu tamweningi ela mere nkutubu Thompson buko ni zizi ti ngatu fi mungu akakafetukilingi munkamba ifisukali kabwekwe eloso buko ni luyingane loso buko ni luleyingane mana mawonso nokamakalako buko ni luleyingane kanti uvokiena mpe tufuti kunadie kaka tufuti kuna salazani kaka kanti mphatu muna makata tufutula tuwizane tata nzambi tata Simo Kimbangu beto katuzei nzambi zoleko nzambi mosi ka tata Simo Kimbangu muna bamvwala matatu muna mamwilu wunu muna tata Simo Kimbangu kya muna kaka tunamanane votunamanane muna sitamona vuma mingi simavevuka na tuti kikongo mama saisai abungi oyo nga nalobaki na lingala yango ka nalobi na kikongo toyokani eh? Kama mingi ko mumatulongane imana kaka tusyama muna bisambu mumawonsono nzambi sika kutuyika matuwizane eh? Dia kutomanga nkofizikwa bwabu tusili zozo zadia zenendanga vozeka za mambo ngakeka kingyagya kanti zadia zeka nkofi zizo tufokole mkumbwa sei mwane mwanda wavelela amen. Papa tobosanaki bamama mpe bapesi baenveloppe na bango sunkuta ikamembe nkuta yayi mwini kikongo Zayuma papa kikongo kujia kukyuku Zayuma Zayuma naoyekola lavu dia yuma lavu dia yuma ingeta papa ngeta tufya kuti mama maisusu tuvuandiko tu tika totondama ye oyo papa alendisi biso totosa mpe tosalela yango tika totonda na mpe limosano na komba tata mwana mpe molimo santu kusamba munazola kwange yese ikwa mwana nge tata mwanda wavelela mfumo tufukamane vutula funda lya matondo ye matondo kwa beno batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna nthangu za wonsono mautuvutulilanga matondo tuna avinga kiki yezingudi zina za bunda tulu tukamna 1921 vo 1900 muna tata diagenda katunamanane vo muna menga mange tata Simo Kimbangu tsungula ko beza mu Yerusalemi yebeto mpe tuna mumvivu myambanza Yerusalemi diantete matondo tuzivutula kati tukotele muna mvua mpa yaula tuziyaula mumvu yokelo l'an 2024 mphasi zazingi tumweni bimbefu bya mumphila mumphila bihuku bya mumphila mumphila ngutulu nkhatu batakuna tambule nkayulu sulula mana mawonso nomfumo motuzilombela kwa beno wau tukotele muna mvua mpha tutukatula muna mvuatu wa nkhulu tutula muna mvuatu wa mpha phasivo mvua kala wamu mawonso no makondo lobetela mavempo ka betu tuzeivu muna bisambu imuna katunungi nanga muna ndomba zete muna bisambu muna mosi mosi lukutuwila mpasatambula luvuvamu tuizili antadisienu katuizili moko mpamba ko tuizili ekina kitulendele bie bitusalanga muna mpatwa nsengo bie bitu kuna tekingi mosi mosi bongele ana kabakilanga mpasi kuna tula la koko kwenu mpasi bie bitu tasala bia sakumuka lusakumu tulombele twavanga muna busu keleka buna tuizidingi muna luvuvavu tuwili malongi matukili muna nkana kita tanzania tuzilwakisa kina mpiki tulendele ubunthangu ifweni mpasifo twavamba na tunavutuki mosi mosi muna mutuzingilanga Vuna utunatiningi muna luvuvamo lutuvutudila mpe luvuvamo nsambu malau tulombele byasikila munazula kwa ngese ikwa mwana nge tata mwanda wavelela. Amen. Twende nukia mbote tuwizana. Lelo ezalaki mokolo le 8 janvier, mokolo ya meilleur v le 25. Yango wana toyaki kopesa papa meilleur v. Ye alesaki biso, yango mpe biso bamama toye kozongisa. Eh, toye kozongisa, toye kopesa meilleur v. Biloko nyonso tu toye nango, basoso, bapondu, bakwanga, bambala, manioko, donc biloko ebele, bafufu, yo moko ozo komona, basukali, basikre, eh, mpo ye mpe afete na bapaya oyo ye ayambaka. Message na kopesa bamama na biso ya mokili mobimba, Nkamba eza mpona mokili mobimba, eza kaka bamama ya Nkamba te. Donc tozala na bolingo. Soki Nkamba eza kosala likambo, biso bamama toza bisika nyonso tu fo toparticipaka, mpo ezali likambo ya biso nyonso tu, eza kaka ya Nkamba te. Yango wana kosenga na bamama na biso, fo topesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko. Soki bayoki ke oh, Nkamba ezosala boye, eh, eh, Nkamba kaka te, biso nyonso tu mokili mobimba bamama fo topesaka papa maboko. Eh, tozala lokola bapwala mbo elalaka esika moko, elamukelaka esika moko. Tosenge epai ya mama, tosenge epai ya papa na mama Mwilu asunga bana ne, apesa bango makasi, surtout bamama baza na bitumba makasi. Ye moko abundela biso mpo biso tokokoka te. Na papa Simon Kimbangu atiaka bamama maboko, papa Nsongi ya Nzila atiki biso te, bamama mpe batiki biso te, bango misato. Nzambe apambola biso nyonso, apesa biso makasi tokokosala susu koleka. Mbote mama, apesa biso nkombo na yo mpe ozali na kati ya lisanga ya bamama. Mbote papa journaliste, kombo na ngai mama Miavovoka Basosela Beatrice, oyo nayebani na kombo ya animatrice internationale na kati na Afrique. Papa, esengo na ngai ezali kobanda le 1er janvier 2024 ti na lelo mokolo ya lelo ya 2025. Papa, tata Nzambe abateli ngai mbula mobimba, soki ye te nde nakomi te. Yango naye koremercier ye, kokumisa ye, kosanjola ye mpona ndenge abateli ngai na mokolo ya lelo. Esengo na papa yango wana na mokolo ya lelo. Papa, message ezali boye. Ah, papa, nga mpenza nakoka kopesa message na nakoloba boye te, napesaka mpo eza ndakisa na ngai, napesaka kaka na nzembo. Toye kopesa lokumu epai ya mama Mwilu, toye kopesa maboko na papa Songi ya Nzila. Tozolala tozokanisa mama Mwilu, eh, eh. Tozolala tozokanisa mama Mwilu, eh, eh. Ba mama, eh, eh. Ba mama, eh. Tozolala tozolala tozokanisa mama Mwilu, eh, eh. Tozolala tozokanisa mama Mwilu, eh, eh. Ntango basengi yaka kokumisa grâce ya mama Mwilu, Simoni ozosolola na nani? Na Nkolo Yesu. Alobi nini? Apesaki mosala. Simoni, ndima nakopesa yo maboko. Nde na yango bamama batondi mpo na kopesa maboko epai ya papa Simon Kimbangu na mosala. Mama Mwilu andimaki papa. Esengo na ngai yango wana. Merci papa. Mbote mama, apesa biso nkombo na mpe ozali na kati ya lisanga ya bamama. Merci na ndenge bopesi nga message. Nkombo na ngai mama Aime Soki Menaeme Masala, nazali mama présidente ya AFKI Kamason. Tomoni bino liboso ya papa Songi ya Nzila, nini ememi bino? Lelo ezalaki mokolo tobongisaki mpona koya kopesa meilleur v ya biso bamama ya AFKI na papa Fuma Mbanda. Toye kopesa bango maboko na oyo tobongisaki na mokolo mwa lelo. Message nini okopesa na bamama nyonso to ya mokili mobimba bazali kolanda yo? Bon, na mokolo mwa lelo message na ngai eza kaka biso bamama tondimaki kopesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko na ngonga oyo. Tobongisaki le 8 janvier toya kopesa papa maboko na biloko nyonso etangami ya kolia na mwa mike mike mpona kotonga lingomba. Na yango tobongisaki fufu, ba manioko, nyonso elonamaka, nyonso eliamaka nde tobongisaki mpo na koya kopesa eh, papa mpo na kolesa bapaya, kolesa baye bakotaka awa na Mbanza. Na yango biso lelo tobongisaki mpo na koya kopesa, tosensibilizaki ba mama ya, ya 18 village, biso nyonso touti kosangana awa. Na yango message na kopesa na monde entier na ba mama nyonso ke tozala ya kobongama au mois de, mois de janvier, mois oyo tobongamaka mpo na fete ya le 27, le 27 avril. Na yango ba mama tozala ya kobongama, totala exemple ya Jeteki oyo awuti kosala, ekozala malamu mingi biso mpe so tosali mosala malamu tosepelisi tata Nzambe nde tokozwa mapamboli. Tozala ya kobongama, tozala ya kolamuka, tolala te. Totondi yo botondi. Merci. Mbote mama, pesa biso kombo na yo mpe ozali nani na kati ya lisanga ya bamama? Mbote, nkombo na ngai mama Pauline, navandi na Kangweno. Nga nde naza, na, naza kapita na Kangweno, nazotala bamama. Mokolo ya lelo mfumu ya Mbanza, papa, papa Simon Kimbangu Kiangani abombi biso banda 2024 na ba pasi na biso na ba malade Nzambe akomisi biso na, na ngonga oyo sikoyo na date ya lelo ya le 20, ya le 8 janvier tobongami biso ba mama toye kotombela ye mobu molamu yango bomoni bakwanga etondi kuna basafu bavokado ba nyonso eloko kaka tokosenga papa abomba biso na mosala oyo tozosala ya mabaku ya mibale Ndenge alobaki na tongo papa mfumu wa mbanza makasi kaka na mabondeli sans mabondeli tokolonga na biso te eloko nyonso okosala libondeli fo ezala yango totia makasi na mabondeli tobunda bitumba oyo ya mama mwilu po mama mwilu aniokwami soki ye te lingomba oyo mbele pasi me abombi yango ti na 59 apesi yango epai ya papa Diangienda tolanda ndakisa ndenge mama Mwilu asalaka biso mpe yango tozo kolanda. Totondi yo botondi. Merci mama. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.